Moyen yo ocomprendre décryptage na ngai eza te. Je vous comprends, Mama Congo, je vous informe. Oui, il y a un complot contre Kofi, je cite bien, de la part de Fally et son clan. Mama Congo, va voir la dernière publicité, Boubou Liondela aux côtés de Edi Badiata, Boubou Liondela aux côtés de Dilaso. Boubou la oloba, mama soki akeya akendaka na nyonso. Mama, baosala publicité baosala publicité ya Dubai, Mais Boubou Liondela azoloba mama soki akeya akendaka na nyonso. Est ce que eza mama mi ake na nyonso? Est ce que eza Alia? Oh, Mama Congo, bino omona yango baje. Donc yo ti ndenge ovandaka wana, ti omona Didi na badéfilé, ozozwango kaka Didi aye na ye défilé. Non, c'est tout un plan, c'est programmé. Babengaka yango bazoluka batravaille morale ya Kofi Olomide, balongola epongi là où Kofi Olomide fallait passer bamoment na ye en paix. Bazotravailler mo. Est-ce que Mama Congo, j'ai pas compris, ce sont les valeurs que toi tu défends. Un bakali na nyonso oyo Kofi apesi ye ke aya na TV aloba, désormais chroniqueur oyo akotanga nkombo na ye, nkombo ya Kofi na plateau na ye, akotelema. Wana eza gratitude, wana eza gratitude, Mama Congo. Wana eza bavaleur yo ozodéfendre. Non, Mama Congo, je t'ai plus reconnu, franchement. C'est vrai, eza conseil nazwi ndenge mpenga nazala professionnel, mais na opesa conseil: talaka bavaleur, bolandaka loyenge, longola émotion. Mama Congo, yokaka de matoi. J'aurais pu comprendre soki obengi nga, otuni nga ton promo mpo ani oloba na age na nga naki oloba de bobar. Non, les éléments sont là. On voit comment les Warriors vont festoyer. On voit comment on a la effectivité annulation les 19. Peut-être que Fally va jouer à l'hippodrome. Ça, ce sont les enjeux que yo, Mama Congo, tu ne maîtrises pas. Yo sala no analyse, maman. Donc, je ne voudrais pas aller trop en profondeur. Et ça peut conseil na pesi, Mama Congo, un yeba distinction entre décryptage na analyse. De deux, yebaka ke ti osalaka baanalyse wana, le complot contre Kofi est un complot réel parce que la présence de Kofi dérange. Aussi longtemps Kofi est vivant, dans beaucoup de mondes, même spirituel, physique, psychologique, Fally n'est pas encore intronisé parce que le roi est encore vivant. Mama Congo, yango wana, merci. Aussi longtemps Kofi est vivant, Fally n'est pas encore intronisé comme roi. Parce que c'est un prince du clan Tchatcho. Donc, à comprendre celui qui veut, soko omoni mpe ke ngai naza kaka nini, limbisanga, naza na vraiment na mposa koswana te. D'ailleurs, soki ata boye nde si nasali mise au point oyo, nakesala bacontrat na ngai, nakesala makambo na ngai. Je vous laisse dans votre imbroglio ya koswanaka na makambo ozomaîtrise te, ya koswanelaka oyo boswanaka, kokotakotaka bakan ezangela ntina. Chacun est libre. Tata ya mutu na internet aza te. Mais peace and love à tout le monde, kaka ndenge ezalaka. Peace and love à tout le monde. Quant à Gauthier Mascotte, na remettre ye na jugement ya baancêtre na l'autre fille Lisa Queen. Nabengi Lisa Queen, ayambi te. Lisa Queen, soki otangaka makilo, ozalaka na règle, oza mwasi, soki nga nayebi soki Mama Rif apiesi nga 500 mpo natake bakali, ok, garde ça, va confirmer ça. Mais soki nayebisa yo yango te, lelo avolala, senga Nzambe pardon. Liza Queen, soki nga nayebisa yo yango te, soki pende oreglaka, lelo avolala, senga Nzambe pardon mpo na lukuta oyo ye. Kodéranger les esprits des ancêtres. Nayesaka bino, omoni nga nagania bino facilement, mpo nga na vrai naganiaka bino facilement, mpo nalobaka vérité. Na temps oyo mpena Mama Rifa kobimisela nga 500, kende kaka kodekola na nga bakali. Please. Stop it. Keep it. Don't make it cry. Stop it, please. Go to, I'm coming, eh? Wait. I'm coming. Go to mom, go to mom. I'll finish. Ale, ale, ale. Papa, where is mom? Okay, sorry. Go to mom, eh? Please. Go to mom. Bref, mabe na bino, mabe na bino, bosala makambo si base ya lokuta. Liza Queen, nabengi yo kala, nabengi yo te, nabeta solo. Mama Rifa pianga 500. D'ailleurs, bato mpe toyebela ndenge Londres, Mama Rifa akosala yango te. Na Mama Rifa mokolo kutu tosolola kala, ti lelo na Mama Rifa eza teke toza binemi. Mais depuis kutu na makambo ya badekipta, nga moko na tokutani na fete na Mama Rifa, azodongola nga neti ya sourire, azomanifeste mpe: "Ah, Ridolphe, mikolo makambo ozosala, naosepela nango te." Ebandi wapi? Boza bana basi, bozotambola, boyekola vérité. Lokuta na mwasi ebendaka moyibi, ebendaka kindumba, ezalaka bien te. Nga na wana, soki esika naza mutu, esika nasali mabe, nakoya na kos'excuser, nasengi pardon. Esika naza mabe, nakoya, nasengi pardon, nasengi excuse, je vais m'excuser. Donc le reste, naza kutu na tente ya kokendaka zongaka, il y aura même pas le jeu de ping-pong avec qui que ce soit. Je pense que les gens se sont fixés. Je suis Ridolphe Nkosa, j'ai ma petite famille, je suis né dans ma grande famille oyo toza na solidarité na biso. Lelo tout le monde est stable, tout le monde abala, tout le monde toza na bafamille na biso na coin na ye, ndenge ezalaka na poto. Y a pas à craindre. Le reste, toza bato, tozangaka, tokosenga, tokodefa, tokosala, toza nini. Donc oyo wana, oyo bocasquette oyo. Et puis il faut seulement kotala comment les gens sont minables. Est-ce que soki tonton Promo aza minable, to Pascal Chioka ya na ye na poto na nini, nde Héritier atondisi stade, nde Héritier asali plein plein? Héritier euta na biographie na nga te. Réussite ya Héritier koya na biographie na nga te. Ça, c'est l'aveu d'échec. Vous avez prouvé que vous avez échoué, vous avez prouvé que complot na bino ya Maribel, nakweyisi yango. Et puis bato nyonso bazofiotola, c'est le même réseau. Kisinjora, moto ya mascotte, Gloria Olangi, moto ya mascotte, Bakali, moto ya mascotte, Merveille Rambo, moto. Donc basangani bango tu, moto abetaki Héritier na Robinio, mascotte. Donc ekiri moko, parce que seulement je rétablis la vérité. Dieu aidant, avant Bakali asala live, j'avais déjà les informations. Gauthier Mascotte abengaki déjà journaliste mosusu ya Saint-Denis. Journaliste wana aboyi na ye, deuxième journaliste aboyi na ye, troisième journaliste Bakali andimi amema charge. Amemi charge, aluki bafeti, aluki basi ya bato, amoni te, aluki kolongola bazemi, amoni te, aluki komela bato, amoni te, aluki nyonso mabe nyonso ekosi moto ye te. Oye kovanda na biographie ya moto. Oh papa, vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Bavie ya bagrand, tout euta na difficulté. Donc même si l'histoire oyo Bakali abeti était vrai, j'en souffrirai pas. Moi, j'en souffrirai pas. Les grands viennent de loin. Tout le monde n'est pas. Est-ce que vous ne remarquez pas que nazanga Mobutu, na bamuzitu, banani oyo babrillaka na kibumutu? Parce que Zanga est né dans une famille gâtée. Jean-Pierre Bemba aza courageux. Mpo balobaka nini? Kaka biloko ya Jano Bemba, biloko ya Jano Bemba. Donc déjà koréussir.